Bienvenue sur Bolokoko officiel. Merci na baye tout. Oh balingaka nga merci à tous les abakuka, merci à tous les Gaulois et Gauloises et gladiateurs. Et balobi na se ya mbula mais to continuer toujours kosala mosala. Tozokoba koyela bino ba information comme il faut na temps réel. Bo comprendre lona na trépied na nga te. Na na trépied ya ah, ya mutu moko bate radio non c'est comme si eza nini. Et voilà, je vous aime. Merci beaucoup à mon sponsor officiel, Champion Wadol. 1 million de fois depuis La Rochelle. Je t'aime, Champion Wadol. Hey, Bandeko. Botikanga mpe naloba lelo kombelela likambo. Hey, na sambula na bino okoka te. Hey, komo elekanga. Yaya, bato bofelaka baproblème bato analyse boza wapi e? Bino mutu na internet akozwa problème ntango ozwa likambo te komi nde ya yo. Bosambwisa Karine Mokonzi ntina suka ya ya ekomi nde ya bino. Biso mpe toyesombele na likambo. Thank you. Bongo mpe tokende nango. On va parler de Grâce Tembo aujourd'hui. On va un peu analyser sur affaire de Grâce Tembo. Ya libala na ye nayebi nde mpe boyokaka bien kokula makasi kushakei affaire ya Grâce Tembo ya libala na ye. Biso tolandaki Mida ya Taylor lobi, tomonaki nde mobali ya Grâce abengi Mida plein live pour intimider Mida, aloba na Mida ke okangisa ye. Alobi osengi ya koloba, azwi bamessage, alobi ke ye na Grâce kokabwana. Et puis tolandeli suka makambo yango, naluki nayeba babi Grâce te très impoli, abangaka mobali te. Mobali soki aloba nde ye kaka bafrançais ebele ebele ebele. Respect envers mobali, Grâce te baza nango te. Il paraît que avant makambo eya na YouTube, monsieur tozofinga oyo tokomi kofinga ye, Brian na bato, akendeki epai ya mama ya Grâce, akendeki kopesa rapport ya comportement ya Grâce. Balobi ere apesi, Grâce amanque même mama oyo aboti ye. Mais c'est grâce tombele na likambo, tokomi likambo yango kitoko. Babi Grâce amanka mama na bango. Ere mobali akende kopesa rapport mpo mwasi alobi asali baanalyse, mwasi aza tellement orgueilleuse, azorespecte ye te. Mobali ake kopesa rapport epa bokilo kaka nde ezalaka. Kaka ti opesa rapport epa bokilo, Grâce ake komanque mama na ye respect nde mobali esupportaki te. Mobali ya Grâce wana, Brian wana, aza pédé te, abimaka mpe na mibali te. S'il vous plaît, kotala tozonga normal. Po soki abima na mibali, alingaka kose permettre te abimisa mbongo na ye aya kobala mwasi peut-être oyo aya na intérêt te. Soki asali oyo, c'est parce que kalingaka Grâce, c'est parce que azalaki na bolingo mpo na Grâce. Yango bomoni ayaki abimisaki bapaquet na ye mpo ahonore Grâce. Mais lelo to tokomi na niveau oyo bomoneli tokomi nango, c'est parce que Grâce te moye moko nalingaki tokomela yango. Ye aprometaki biso ke hier akosala video na 22 heures. Pourquoi asali yango te? Bamessage wana ya capture wana ere ebimi, babila ya kelcho atindeli ye yango, Grâce akoko supporte te. Yango bomoni Grâce te bavandi kimia. Totanga mouchoir papier papa nde bomoni avandi kimia, akoki lisusu koya kosala live te. Donc c'était ça. Yango nga naloba boye, bamabala yango ya YouTube to mibali yango, bafille ya YouTube, bolingi ka mibali oyo bagarçon de milieu. Moi, ce qui m'étonne, Grâce na Leketu bozongani kala mingi te, ndenge nini monsieur Brian wana akoki kozala numero ya Leketu? Tosala no baanalyse lokwa bato, tozonga no bato, parce que biso bato ya internet tomema na sentiment. Eya lokwa nga nasolaka na ishu te, enjombo na nga. Ale tosololi kaka boye, se donne mbala. Internet ezala bongo, toyinana meme mokoto tozongani bameilleur ami. Siko eloko wana elekela mutu na ngai, elekela mayele na ngai. Bosala yango ndeni mpo butu bobebana kala, bosololi kaka na 21e siècle oyo, bino ya bozongi bameilleur ami. Numero ya monsieur Brian ese retrouve epai ya Leketu ndenge nini? Et puis les questions wana makambo efo expliquer biso yeba parce que jusque là to comprendre te. Numéro ya monsieur Brian ekoki ko se retrouver pa na yo ndenge nini? Yango conversation na bino eza tindela biso mpenza bimisa conversation nyonso du début jusqu'à la fin. Parce que oyo oh, bimiseli biso les questions eza conversation ya début jusqu'à la fin te. Donc okangi ya ndambu ndambu no otindi. Toza bato. To condamner maman mobali ya Grace te. Biso tout toyebi comportement Grace na internet. Toyebi te soki comportement na ye oyo alakisaka biso yango avivraka mpe na, euh, na barelation amoureuse na ye. Bato babima na ye baoyeba cette fille elle est orgueilleuse ou aza ndenge nini. Parce que kotala Grace déjà boye na ndenge mabe c'est une fille très orgueilleuse. Esangani na kimuluba na kati nafingi baluba te parce que mobali na mwa nalingaka baluba. Eh. Mais solo toloba mamba solo moninga euh, euh, likambo moko ekomeli moninga mpo toloba yango tobanga bato te mpo to tosala so mpe ndeni te toloba grâce tembo il faut oyebisa biso vérité parce que monsieur brian mpe aza zoba te directement agir na niveau wana aloba ke akomi ti na niveau ya koannule mambo etali concert plutôt voyage na yo ya france et puis aannule na akoma ti na procédure ya divorce c'est que c'est grave il y a quelque chose oyo eza koleka wana balobaka nini na français ta bisu il y a pas de fumée sans nini sans feu yango wana te français on bien bien ah merci thank you bébé ah baloba yango bongo il y a pas de fumée sans feu mai mpe ninganaka pamba te bato baoloba bango baa bazoba te mida mpe kovanda te chaque jour alobelaka kaka grâce grâce afuta mida te Eh, ba page tout ba oteyo bela bango pe mbongo te. Siko yo so ozwi kistar no memi oti na libala yo moko bomi vie na yo. Bayano babengama ba star oyo oyebi. Mibali bamema bango na poto basala ba divorce, mobali abengani na hiver. Impolitesse eleki mobali abwaki ye. Ba grand star kutu plus que yo oyebi baza. Tokotanga bakombo na bango te mpo nga napesa nanga ba exemple maintenant c'est limité kaka mpo na prochainement na otanga kombo ya yango na hiver mobali abwaki ye libanda bongo sikoyo yo gracia bokomi meme mpo na niveau ya hiver zala mpe reconnaissante ko na mwa mwa mobali ya bato amema yo états-unis mobali ya bato adepense mbongo na ye tala ndenge ofingisi ye na youtube tala ndenge bamama bakoma ofinga ye badiaspora poto bafingi ye mpo na yo yo mona libala lipa na nguba Reddy ya misi esi ayemba libala o libala o tuna sango mama tuna sango baye babala kala yo tuna sango tina baye babala kala babeta o lisolo ya libala omona libala ya loisir to omona libala ya émission ya youtube ovandi ofingi karine banda ntongo ti pokwa ovandi ofingi fere gola banda ntongo ti pokwa omonaki yango ezalaki bongo oyo ya libala mungwa te eh. Sikoyo esanga mpasi meilleur na yo ba meilleur ya bino baokoka kopesa bato explication te te obombela mpe bango parce que ba vrai vrai na yo mpe bazali ogardela ba wi baotala lokwa ndako ezika loba yango junior entre la reine obombela bango makasi yango moni ekomi ebangisa bato baotala na mosika baoyoka somo e nakoki likambo oyo te yaya kaka nde navandaka na émission nanga na félicité oyo ebele bongo Obali libala honore biso ba chronifuati biso bato oyo babenga biso bandumba youtube batiela youtube mais yo oye honora biso mpe tokoma na makambo yaya même pas 6 mois de mariage mais c'est grave s'il vous plaît même pas 6 mois de mariage baproblème aboyi komona na libala seke ya kindoki fo il faut tika mais deux, oza na deux mois mois oyo eza troisième mois n'est-ce pas troisième mois de mariage na yo okutana baproblème aboyi epuis ebomba na kati ya libota te en couple te ebimi ti public mokili eyeba yango nakoka kosupporte likambo te elekanga motu yango biso bayo totikali ye bino bayo bolinga mibali basala kombo bagarçon de milieu olingi mobali oyebi ke mobali wana bima na inteli moko boye oyo oyebaka mais lokwa mbongo ne aveugle oyo okei ondimi mpe abala yo bomoni conséquence ngai na condamne na nga brian ya bato te papa je te condamne pas na condamne nde grâce parce que ayebaki kosécurise libala te ayebaki kobatela bonheur na bénédiction oyo nzambe apesaki ye te tala alliance eh, eza assurance ya libala te. Libala eza motema, c'est le cœur. Ya mobali alingi yo, motema na yo na ye nde esangani, bokutani ti bolingani. Donc otia na motu yo teke libala ya nde peut-être soki mpe ni te moto akoso te. Libala eza motema, bobali na motema, alliance wana te. Tala eya na basi babota badi bana mpe bakabwana basala ba divorce na mibali na bango. Parce que yo na bwana boboti te. Bozwi na lokuta occasion ya vanda même pas une année ndako moko. Sikoyo tosali nde nini na likambo yango? Toloba te, tosali nde nini? Wamwa eleki nga makasi, nakoki kosupporte yango te, kodigere yango ya likambo. Grace est une fille bien jolie, mais son comportement eza mabe. Oza babali yo batiki yo, oza babali yo batiki yo. Oza bongo. Tala, basa kitoko baotula eh. Ba jolie fille vraiment kitoko otali bobi oyo nzambe asanza ye to basanza ye to bakela ye mais aotula libala eza te parce que yo soki omimoni oza vraiment la plus belle la plus jolie yaya sere otambola na bamabala ata 50 ata 10 donc ozala no fille moko adivorsa parce que otia kitoko no ange honore mobali lelo ofingisi papa bato e eh? Biso nionso tolandaki live lobi eh, ba maman bazobenga bazofinga ye misusu ba traite oyo basengi ya kotraite à cause na yo osilisi mobali no valeur na youtube ata soki oyeli biso bike te omoni makambo ezalaki buzz yaya soki eza buzz se koya mayele te mpo niveau ofingisi mobali no ata kutu ngai nakoki te mpo ngai mobali na so bafingi ye boye na obela na encore bamama na poto Ba minoko mabe bolimbisa nga ba maman poto na lela bino mais un moment bozalaka nde minoko mabe na kofinga boyeba ko blesse mitema batu yo moko sikoyo imagine nde ba maman na poto bafingi mobali na yo je crois que ozalaki na live wana otalaki ba maman niveau ba gaze mobali no niveau bafingeli yo mobali Eh yaya o respecte mobali no te ata ayaki kobala yo nde balobi ke ayaki kobala yo na bacamarade eza problème te oyo eza importe eza libala olataki alliance nzambe ayebi bino leta ayebi bino c'est tout mais sikoyo alliance wana olie ozwa temps ya kokonsome libala bokomi ozwa te okomi no kozwa te ya kosalaka baémission kolandaka bellevue Kolandaka ba nini boye okendaka na ba sima batu omoni sikoyo consequence yango oyo conséquence corrige mieux que les conseils peut-être mpe bazwaki temps ya koconseille moyokaki te moi je croyais que eloko baninga no basalaki bayo oyo basalaki babake no toye tolakisa grâce ya libala toteya ye ndenge bavandela libala nakani kaka ata conseil wana eyoki yo orke ekotaki yo awa ebimi yo awa yango to vivre lelo conséquence oyo mama bino baye botikali boluka mabala boyeba libala nini bokende mobali nini oza na ma muswahili alamba kitoko wapi balobi espace elle et moi chez honorable mama ani nalia mpenza lelo makosa bien ayeta bichou ah. ah bon bio na bio eh, espace chez mama ani l'honorable mama ani azokoma deuxième sponsor na nga nakotiaka ye kaka wana bokomona siko tosali ndeni nalingi bino mingi merci ya mon sponsor champion wadol nasuki na nga wana mambo aloba eza me nakoyambela bino bato veut dire ke nakozwela bino de carré bashiya mobali ya kingo mwambe nzela linu toloba no likambo mpo eleki nga motu na makolo hey, eh, nakoki yango te pardon bye bye wow problème eleki omona mpenza mutu mpenza eh, mobali mpenza ono.